maboko Kongo elonga RDC. Majorité opposition tosimbana Kongo elonga RDC. Nakomona Yesu tozala bomoko moko yo ekolonga. RDC, Kongo mboka na ngai yo, Kongo mboka ya Nzambe yo, Kongo mboka na ngai yo. Boya tosangana, totrouve solution moko. Tubambana mubano moya Kongo yenge munene. Tubambana mubano moya Kongo yenge munene. Un vrai patriote est celui qui aime sa patrie. Un vrai Congolais est celui qui aime le Congo. Cultivons l'amour, cultivons la paix. C'est E batoto ya Congo, boyoka lisolo e. Eh. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, autrement dit, Dikina Onekanda Ona Otetela Ke Mafumbe. Bisous à vous, ma grande famille partout dans le monde là où vous êtes. Des gros bisous. Et des gros coucou à vous, mes abonnés. Vraiment, vous êtes ma force, vous êtes ma fierté, vous êtes mon tout, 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 tout. Merci pour vos encouragements, merci pour vos reproches, merci parce que vous prenez le temps de me suivre. Vraiment que l'Éternel vous bénisse. Nake kopesa mbote na sponsor officiel, Mutuka ya Talo, 4x4, double pression, Benz Benzola. Merci mon vieux pour na soutien. Vraiment, leki aomona ke non ana ya ana ye mpenza oyo ke non soki akwei yaya osala nini aotelema kosimba. Donc nakei soki kopesa sponsor officiel, femme de luxe, madame Odimba Bibikaya, ministre ya essence lokola yo yaya na famille tozwa wapi. Et encore un grand coucou na madame Karudi Kilimanjaro, fille de la stabilité. Ya lobi ye azali Kilimanjaro, donc montagne oyo eleki ba montagne nyonso na Afrique, c'est elle la stabilité. Merci na bino ba sponsor officiel ya Dikina TV. Vraiment Nzambe na lola apambola bino, abakisa esika ezali kobimisa, bozali kobimisa. Vraiment, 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 que Dieu vous bénisse. Lisolo ya lelo ezali kolia na mobali, kolia na ndoki. Kolia na mobali, kolia na ndoki te, me kolia nde na ngando. Nabi beta lisolo batoto ya Congo bayeba. Mama awa na Dikina TV, explication ezalaka très important. Kolia na ngando lisusu nde nini? Alobi la championne. Ndoki kuta kolimbiso, akotikelo ba mikolo o vivre. Mais ngando atopesi ye liboko, atopesi ye likolo, atopesi ye nini ya vie na se sacrifier mpo na ye. Le jour il faut alia yo, akolia yo sans hésiter. Mpona bino bato boyebi lingala te, ngando na français babengi yango Lacoste, na kimbunza babengi crocodile. Lisolo na biso ezali ndeko mwasi abengi alobi mama, toboyi te biso mpe basi tosala bacrime minene ya mboka oyo oyo lelo na poto ekomaka basi ya poto, basi ya poto. Mais tikanga mpe nabeta témoignage na ngai. Pourquoi naza koloba kolia na mobali, kolia na ngando? Ngando babengi na français Lacoste, na kimbunza crocodile. Ndeke mwasi alobi mama, nakutanaki na mobali, nazalaki nanu na école secondaire, elle avait 14 ans, 15 ans. Mobali akomaki déjà na 6e humanité, bazalaki école moko. Ndeke mwasi oyo topesi na kombo, topesi kombo mami, tobenga ye mami, azalaki na 14 à 15 ans ntango akutanaka na mobali na ye. Topesi kombo mobali Roger, mpo batoto ya Congo balanda malamu, mpo histoire ezala ndeka boyebi. À toi mon coco, à toi mon champion et champion de mon cœur, escoté, des gros bisous à toi aussi. Merci pour na soutien, soki yo te na otelema wa te. Merci parce que tu crois à moi. La femme m'a dit la championne, kolia na mobali, kolia nde na ngando. Ata ozolala, il faut lala lisu moko ya kokanga, lisu moko ozotala, parce que oyebi te mokolo ngando akosala nini, akolia yo. Donc yango wana abeti lisolo na ye. Babanda kobanda bolingo na bango. Mobali nkombo Roger, tozwi kaka, mais eza vraiment nkombo na bango te, mais mpo lisolo ekende na mwa nzela, mpo bato bacomprendre. La fille tonome Mami, mobali tonome Roger. Mami alobi balingani na mobali. Mobali azalaki na 6e des humanités, ye azalaki nanu na classe ya C. Babandi kobima na mobali nde ezalaka kaka. Ye azalaki na mwana moke, ba 14 à 15 ans. Abi na obeta lisolo oyo mpo mokili mpe eyebaki, mibali mpe bakoki kozala cruel. Eza kaka basi te nde basalaka mabe, mibali mpe bakoki kozala cruel. Pendant bazalaki na mobali na ye wana oyo batopesi nkombo Roger, Mami alobi banda babanda kolingana, banda babandaki amour na bango ti bakende kobalana, basalaki au moins ba 10 ans ya vie ya couple. 10 ans bazalaka ensemble. Nayebi te tokobenga yango fiancé te. Pourquoi? Parce que mobali ya Roger abimaki na libota Mami te. Bazalaki ensemble, quartier eyebi mpe, ekole eyebi. Donc mère confirme que non, Roger abimaka na Mami, Mami abimaka na Roger, malgré bafamille eyebaki te. Mais utile que famille ya Roger bazalaki trop strict, bazalaki bakasaïens. Papa bango azalaki na basi mibale. Na basi mibale wana bande kovivre neti concurrence boye. Nde Mami aye kotombe enceinte, zemi ya liboso. Roger alobi na ngai nde naza boye, jamais kutu nakoki komema mwasi na ndako epa na biso. Pourquoi? Ekozala catastrophe. Ngai nakoki jamais koyokisa mama na nga soni. Omoni, biso toza bana mabumu mibale, donc ezalaka lokola concurrence. Donc je peux pas, je peux pas, je peux pas. Il faut sala kaka de sorte que olongola zemi wana. Ndeko na biso Mami alobi ke ngai nayebi na ngai te nakobanda ndenge nini, nakosukisa ndenge nini. Et puis nazalaki mwana moke. Abi ntango natombaki enceinte pour la première fois, elle avait 15 ans. Nde mobali akende kofaire avorter ye. Abi mpona komema yo mosika te, ngai na Roger la championne tolongoli, tosali 11 avortement. Ya Mami, oza mwasi ya mabota, libata kosa. Alobi basali 11 avortement, ye na mobali na ye Roger, donc ye na copain na ye. Pour bien expliquer batoto ya Congo, Mami na copain na ye Roger, pendant que baza kobima, famille eyebi te, Mami na Roger balongoli bazemi 11. Donc obandi na 1 ntina 11. Esali mpe ke baye kokola, bakoli. Roger asilisi mosala. Roger akomaki ntina licence, akomaki ntina licence. Donc à chaque fois bazolongola bazemi wana, Mami abetisi ta bila champion na ngai, alingai mobali na ngai. Omoni, biso basi nde tozalaka, ozomona neti ke non, soki naboteli mobali, donc nakozala confirme nga mwasi na ye. Nazobondela na bi: "Ah Roger, tala kutu zemi ya misato yango déjà tozolonga, ya 4, ya 5, nakobota te te, ngai nakohonore yo, tokenda makambo na malembe, etalela ngai." Oyebi kaka mibali mpe nde bazalaka tellement, soki balobi baconvaincre yo, akoconvaincre yo kolongwa banda awa ti Belgique, kokende makolo likolo, kaka aconvaincre yo que non chéri, je vais que oprouve nga bolingo na soki olingaka nga mpenza, beta makolo de Swede ti Belgique. Mwasi mosusu mpa kozala prête ya kosala yango. Abi mama, lelo nakoli, nayebi ke ifale pas, mais avant na nde komona kaka non, lokola mobali azosenga ngai tosala, mpo ye nde alobi akobala ngai. Alobi kobanda na 1 eya kokóma habitude, toya kolongola au total 11 grossesse, bazemi 11 balongolaki. Mami na Roger balongoli bazemi 11, baavorte bazemi 11. Esalaka mpe te ke Roger asilisi licence, mosala mpe eza te. Mami esi akolaki mpe déjà, azwaki déjà nini o diplôme na ye, mais possibilité ya kocontinue na université ezalaki te. Ekomaki kaka moni mwana so akoli, bamama bayebi déjà ke non, Roger abimaka na Mami. Nde sikoyo papa ya Mami, ya ndeko na biso Mami, moninga na ye ayaki na ndako. Donc moninga na ye azalaki mpe na compagnie moko eza privé kaka na mboka na biso ya Kinshasa wana. Bazalaki na besoin ya batravailleur, ba banouveau travailleur, surtout soki moto atangi na ye. Mais malheureusement Mami ye azalaki mwana liboso, baleki na ye nanu bazalaki kaka na bahumanité, donc moyen mpenza ya kopostule na baposte wana ezalaki te. Nde ndeko na biso Mami akendaki komona camarade ya papa na bango ke non, ngai Fiancé na ngai atanga, aza licencié, mais mosala ezomonana te. Est ce que okoki kosunga ngai te? Naza mwana na yo, ke opesa mobali na ngai mosala mpo ye lobi mpe abala ngai, honore ngai en tant que ta fille. Papa mpe aboyaki te, mais condition ya papa ezalaki ke non, efale babima nao na ndeko na biso mami. Na sûr ke boza kocomprendre nga, batoto ya Congo, naza sûr ke bozo comprendre. Donc condition ya moninga ya papa ya mami ezalaki mpo apesa mobali ya mami, fiancé na ye ou copain na ye, mosala, il fallait bacoucher na ndeko na biso mami. Mami alobi: "Ah, ndenge nini ça, papa? Moi, je te considère comme mon père, vraiment, ndenge nini boye?" Donc ayokaki kaka, abimi, akei. Ntango akei, ntango baya kokutana na mobali na ye Roger, Roger abeteli Roger lisolo: "Ntango nakendaki epa camarade ya papa, parce que bazoluka batravailleur ba et tout et tout, mais azoloba nanke non, il faut nabima na ye." Tala makambo, yoka sikoyo. Roger abi: "Bino vraiment bafille ya bino, bafille ya abi yango, nalingaka na nga bana, bana ya université, bango babukanaka te. Oyo likambo omona université, akosala yango sans hésiter. Biso kuna na université, ezalaki soki kelem so fille mpo azala délibéré, soki professeur alobi céder, akocéder sans même asala nini, ahésiter. Mais pourquoi eza mpona avenir na biso, moto apropose, oza koboya?" Ah, mami azalaki choqué. Abi: "Mais ya solo, Roger, makambo ozoyebisa nga, donc yo oza prêt ke ngai nabima na camarade ya papa mpo oyo ozwa mosala?" Abi: "Mais bien sûr, qui risque rien n'a rien. Wana eza avenir na biso nyonso. Nazwi mosala na kobala oyo eto eto." Ale, Roger akomi koluka kosala nini, koconvaincre mami. Mami azoboya bi te, aza camarade ya papa, vraiment amoni ngai nde nakoli eto, ekosimba te. Roger alobi: "Sala yango si tu m'aimes vraiment comme le dara. Soki olingaka nga lokola dendo, soki olingaka nga lokola kwanga, sala nini, sala yango, bima na camarade ya papa. Eza avenir na ngai na yo. Soki nazwi mosala, makambo efandi, ngai na kosala nini, na kobala yo." Ah, bino mo boyebi, biso bamama, matoi nde tolingaka koyoka, surtout nkombo ya libala. Basi ebele lelo, soki balongoli mo wana na dictionnaire, vie na bango ozali so na sens te. Donc c'est un peu ça. Nakangi parenthèse na ngai. Nde sikoyo mami, au fur et à mesure, mobali aza koinsiste, aza koinsiste, abiki: "Non, ma chérie, kosala boye te. Wana ezali bonheur na biso. So nazwi mosala, yo mpenza na okanisi nga na kobosana yo? Yo moto osacrifie mpenza boye to eto." Mami, ntango amoni bongo, acéder mpe. Donc alobi ki non, la championne, tobimaki na camarade ya papa, mais tobimaki na biso mingi te. Natuni mpe na bi: "Ok, mingi yango te, selon yo eza bacombien?" Abi: "Ah, ekozala ata ba 3, ekozala ata bon, lokwa yo olobaki eza ba 3, ma chérie, loko oza sûre te." La championne abetika lisolo, batoto ya Congo. Donc mami abimaki na camarade ya papa na bango de na ndambo kaka, totiaka de na ndambo, totika de demi nde babimaki na camarade ya papa na bango. Ekosalaki mobali amemaki dossier epai ya camarade ya papi ya ba, papa ya bamami, après avoir kocoucher, après avoir copine na ye kocoucher na camarade ya papa na bango mpo bapesa copain na ye mosala. Après avoir kocoucher plus de deux fois na papa wana, nde aye koloba ke non, mobali na ye akende na dossier wapi, na mosala. Ntango mobali akei na dossier, esali mpe ke non, papa wana atenaki promesse na ye, apesi ndeko na biso tobengi na nkombo ya Roger, azalaki copain na ya ndeko na biso mami, apesi ye mosala. Kompa abandaka mosala te, abandi mpe mosala, abandi mosala. Donc mwa kingo ekomi kovimba, likoso ekomi kolimwa. Bino mo boyebi kaka fufu ya mama ya moko, soki ere moko ekokaka te. Donc copain mpenza, ndeko alobi, donc omoni mpenza ke non, mobali mpenza, donc boga ekomi kobima, kitoko mobali mpenza ekomi kobima, likoso ekomi kolimwa, kingo ekomi mpenza, donc ozomona kingo mpenza, hein, ça va. Donc moto akomi komona na mwa mbongo. Nde sikoyo mwasi bakomi soko kotuna: "Ah, sikoyo mokolo nini kasi okoya kose présenter na famille na ngai? Mokolo nini okoya kobala ngai?" Ozela, azala calme, yo ozala calme, yo ozobanga, yo ozala calme. Mobali akomi kaka kocalmer ye. Donc ti mobali abandaki mosala, ti bayaki kobala ndeko, esalaki déjà ba 2 ans et demi, presque 3 ans. Donc ndeko na biso mami akotaki déjà na ba trentaine des années, mobali azalaki na ba quarantaine. Babalaka te, babali. Hey, okundi ya yo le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 , mama alati liputa, papa alati veste, kaka ndenge ezalaka kaka. Libala mpe esalemi, bato basepeli. Ndeko na biso bandi kofanda na mobali na ye na ndako, bandi kofanda, bandi kofanda, bandi kofanda. Ainsiste, ainsouline, alobi: "La championne, ntango toande kobima na Roger, na nde kokanga zemi, donc ema ekosa na fubaka, naza nango." Naza nango mais nafandi première année na libala, zemi ezoya te. Deuxième année, zemi ezoya te. Troisième année, zemi ezoya te. Nakomi okoma moins inquiète na ah Nzambe, likambo nini oyo lisusu boye? To na quatrième année na biso, mobali abandi baattitude, mobali abandi bacomportement, mobali abandi bizaleli. Nabi na ndenge nini? Nabi ah, akomi heure moko komona kofinga ngai, kofinga te, mais ao chrétien eh, yo sikoyo ndenge nini okobota te? Yo sikoyo ndenge nini? Kaka ndenge wana, ah, obota te ndenge nini? Tozaka awa tozo o quatrième année yango. Donc mobali akomi bacomplication. Abi avant wana mpe, la championne, nakomi koyoka le biso mobali na yo azobima na fille un tel, azobima na fille un tel. Bon, lokola ngai nazalaki na grand prêtre, mère première dame, nafandi kaka na ndako na nga, na esika na ngai, nazalaki te ke nakende kolandalanda, mais basoupçon ezalaki ke non, mobali na oyo Roger akomi kobima na fille moko boye. Bamonaki ye heure moko mpe bakozonga ba heure tardive na mwa basola masanga. Donc omoni comportement mobali ekomi kochange na quatrième année na bango ya mariage. Nde sikoyo ekomaki soki mwasi abimi, oza wapi? Yo faut kebaka na omoni baventure osala epa na bino wana, soki omeki osala ngo na ndako na ngai, na oboma yo. Ah, atuni mobali, mais mpo nini ozosala bo? A chaque fois ezala mosusu na ke wenze, soki oza wana ou bien tele biso, bayebi soki non, okoma ko neti okoma kotielanga baspion batalaka ngai na ndenge nini. Na bitala na oyebi, soki omoni aventure noki ndumba na oyo osala na ndako na bino, soki omeki kosala yango awa, na oboma yo, na kolakisa yo mpenza ke ngai basakanaka na ngai te. Ngai nasalaki ndumba eh. Yo moto oyebanga depuis age boye, ozoloba ngai nasalaki ndumba? Kindumba nini osa oyo ngai nasala? Abini kindumba oyo ngai nayebi eza obima na camarade ya tata na bo, oyo ngai nayebi te. Alobi, la championne, ezalaki lokola bacubi ngai flèche na motema tiu. Nabi e, tala mwana mobali oyo ngando oyo babengi na français Lacoste, na kimbunza balobi crocodile. Yo nde lelo ozofinga ngai ndumba? Eza yo te moto otindaki ngai nabima na camarade ya papa na ngai. Mpo lelo soki oza na mosala oyo famille na yo eza kolia, lelo soki oza na position oza nango, eza te ke mpo yo nde moto insistaki ke baninga na yo na université basala yango. Est ce que yo lelo oza moto oyo kofinga ngai ndumba? Ndeko na biso mwasi mami alobi epesa esalanga mpasi. Abi e kolia na mobali, kolia na ngando, atokateli ye liboko, atokateli ye likolo, ekoka kaka te. Mokolo il s'agit faut alia yo, faut alia yo. Alobi nayoka mpasi, naboyaka na nga. Il a pris de moi pour me convaincre nakende obima na camarade ya papa na ngai mpo ye azwa mosala. La championne, moko wana abengai nga ndumba. Abi kindumba oyo oyo ye ayebi eza oyo ngai nabimaki na camarade ya papa na nga, bongo yo ayebaki te. Abi nafandi kaka, esukeli nga na motema. Mobali abandi bacomportement bizaleli, akobima heure alingi, akozonga heure alingi. Soki olobi na ye matata, olobi na ye matata, olobi na ye matata. Baya kofanda, basalaki 10 ans de mariage. Ndeke Roger na sœur na biso mami, mwana aza te na ndako ya libala. Mobali na secret. Alobi, la championne, na likambo bato bayebaki te, bavoisin bandi koyeba yango, bacamarade ya mobali na nga basi na bango. Omona nde mosusu boza wana bazochrétien yo e alongola longola bazemi. Sikoyo mwana mobali abataki ndofuta bapo kase mwana mwana te. Depuis afanda kaka kolia na kolala. Abi omoni kaka loko oza mokolo, okomi kocomprendre ke te, baje oyo baoloba nde na ngai, likambo oyo babwakela nde ngai. Abi ekomaki kosala ke nakomaki kose retirer na baconnaissance, bami ya mobali na nga basi na bango. Nakomaki kose retirer mpo ekomaki mpenza sujet na bango ya lecture. Et j'ai compris nani anda kokende kofinga, kotiola eza nani? Mobali. Mpo mobali akomaki na bamakangu kilikili. Abila championne, toye kosala 15 ans de mariage, mwana te. Mobali na ngai mpe mwana libanda te. Donc eye grave, eye grave. Abi mokolo moko boye nafandi, mama na biso atindeli ngai leki na ngai na ndako. Abiki no yaya, mama azobenga yo. Nake epa mama na biso, mama azotuna bi ah, likambo nini lisusu yo osali? Mobali na yo atindi maloba ke non, mokolo boye il faut tokutana kuna epa na bino. Likambo nini osali? Ah, mobali, mwasi alobi, abi mama, nayebi te, yo nde oza koapprendre ngango ke mobali na ngai abengisi bino epa na biso. Nayebi te, me nameka kotuna ye. Bafandi mpe, mami afandi na mama na bango, basololi. Ntango mpe heure ekoki, azongi na ye. Ntango azongi, akenda kokuta mobali. Mobali mpe atraite kaka na kindumba, na kimobulu, na makambo nyonso. To abi omoni lokola mpe eza ntango oza na position de faiblesse, nakomi mpe kobondela, nazoboya nango kofungolaka baporte, nazotala kaka lokola zoba. Abi mais la championne, moto ande okende kotika nga nalongola bazemi eza mobali wana, ye Roger. Ye nde moto ande kosala baplanning nyonso ke no omoni okoyebisa mama minoki, okendaki epa mama kulutu, okolala kuna. Abi ye nde moto azalaki mpenza moteur na makambo oyo. Ngai na oyebisa la championne, soki ezalaki mpo na ngai, mbele moso ata zemi moko kaka ube mibale nde elongwa, mpo nazalaki na bolinga mobali na ngai. Ata mobali aokende campus, donc ozomona neti ke te na koperdre mobali. Mpo na ngai, nalingaki tosala nini, tobota. Abonnez-vous massivement na Dikina TV, abonnez-vous massivement. Soki olingi ocontacte la championne, obenga na plus 46 76 25 272 70 na suka, plus 46 76 252 72 70 na suka. Pardon, nazotanga pourquoi? Parce que eza numéro oyo natia yango uniquement mpo na Dikina TV. Donc c'est un peu ça. Ndeko mwasi alobi esali nga mpasi na motema. Eh, sacrifice oyo nga nasali, nalongoli bazemi soi-disant na au nom de l'amour. Ye nde moto ande koyebisa ngai kobala ngai, kohonorer ngai. Lelo soki nakomaki ti na niveau ya kobima na ami ya papa na ngai, ezali mpo na nini? Mpo ye nde moto apusaki ngai, alobi eza avenir. La championne, akomi kobamba ngai yango, akomi kozongisela ngai yango, akomi koutiliser yango contre ngai. Abi nzoto ekomaki kosila ngai susi. Talaka, osali 15 ans ozobota te, pasi na motema. Na quartier batiola, basemeki, bafinga mobali ye moko. O ngai sikoyo kasi nga mpenza na kobota te mpo oyo longola longola bazemi na yo. Aloya komemisa ngai ngambo ke ngai nabota te mpo oyo otambolaki nde otambolaki wana, eh? Yo ozalaki mwasi, oyebaki te ndenge nini basalaka mpo okwea na zemi te, yo oyebaki te ndenge ya kosala mpona koéviter. Abi la championne, et pourtant na biso na koyebisa na bi omoni ngai nde naza boye, naza mine. Soki omeki kaka ba mabe makasi me o te, eya problème te. Nga mona koyebaka nde tokosala ndenge akosala wana, koyeba pe te ekosuka kaka ntina ndenge wana ke non, après okangami. Abinoki ye nde moto. Soki lelo si vraiment ke eza etumbu ngai na memaki, ezalaki plus grâce ya ye mwana mobali yana Roger. Me afinga ngai na ntongo, afinga ngai na pokwa, afinga ngai na moi. Abonnez-vous na Dikina TV, abonnez-vous et partagez massivement. Soki eza première fois yo visionner vidéo oyo, kota na baoption na Dikina TV, okomona esika bakomi video. Ocliquer na video, ekobimisela bavideo nyonso oyo natia na chaîne. Soki nano otala te, tala mpo ozala à la page. Numéro na ngai ezali plus 46 76 252 72 70. Vraiment merci mpona bino ao boza wana mpona ngai. La fille alobi non, mpasi na ngai ebandaki wana. Baparent babengi bango baya kokutana mokolo boye na ndako na nga, parce que mobali azalaki na mo ya koloba. Abonnez-vous massivement. Tokutani mbala nsima na deuxième partie na biso ya kolia na mobali, kolia na ngando. Ngando oyo babengi na français Lacoste, na kimbunza babengi yango crocodile. Abonnez-vous massivement. C'était bien la vôtre, la championne, autrement dit Dikina Donekanda Onotetela Kimafumbe. Restez branchés pour suivre la deuxième partie. Merci, ciao.